Mama Sidoni abota ngai, apesaka nga nkombo Matima. Bolingo echange ngai, ekomisanga malela Jino Sele Olande Noir. Bolingo na kofingo mabe olembisi Alita Chamala oni esukisa makambo ya baguerre ya bolingo ezalaka te. Yango l'amour ezanga balimite ya torture na mitema ya bato. Dadu Mengi, Gabi Dubile, Sandra Antonio, oyeba oho nandimi nakufa nafane pene na yo ke na vivre sans bolingo. Alita, système d'exploitation ya bolingo na basusi ekomi oboma Alita Chamala azonga papa. Ningana ti kolongwa mpe omona bakei. Kolongwa, nga nayebi ku ya kolongwa. Kolongwa eza pema olongo, otiki orchestre na yo, ovandaka esika oyebiki nazwaka lipa awa, nazwaka mikate awa. Yo soki olongo, otiki orchestre na yo mosika, okeski esika mo bandi vi sika, eza mpasi, babilamba ekosila yo. Nga na etekisanga na bamutu, etekisanga mutuka, nakomaka makolo, lelo nazoluka koremonter. Donc ozo comprendre, bilamba. Depo longwa, ozwa leçon, eteya yo. Nazwa leçon wana, nalongwa te, nayebi gu wana te. Bon, eza kaka moto aza na makambo, bato balukaka kotouche ye mpo baluka gaz, c'est comme ça. Obi ntango ovie na so. Gaz ndenge moso se respecta te. Non, Jésus se respecte te. Comment ake na te talingi kombono tavaye na ye? Yo moko leki, obandi kaka komilukela makambo na yo mpo bato batya yo ka batala yo, c'est comme ça. Yango biso mpe tobona biso kotanga nkombo na bango mpo topesa bino gaz. Bozala bongo, luka kisi na yo, ozwa succès na yo. Mais soki ofinga, pas de problème, finga no, mais biso tokorépondre yo ti. Biso soki ofingi biso, toke kaka toyembi. Ofingi biso, toke kaka toyembi. Biso kaka makambo mosusu te, kaka koyemba kaka, c'est tout. Twana makambo mosusu neti nga. Eloko nini batie yo na motema mpo lelo koma boye ngai? Ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît, mon amour. Motema na ngai ezoreproche nga, nanu nasepeli te. Gi Bokopolo ya Denise, kotisanga ntina destination ya elengi, nayoka bien. Héritier Mokubara e ngai, soki nazalaki ata courage, nazalaki ata millionnaire, nazalaki ata moto mbongo, nazwa ya ngai madeso bana e. En tout cas, nazalaki ata courage, mbele nazwa Claude Wonga, ozala wanga wa motema ye. Présence na ye, ezaleli na yo ekamwisa ngai. Basekaka moto te na mokili. Merlin le Prince aloba, tala ndenge nakoma kolela. Gachel Kisoka, Gile Omeonga, Dei Totoko, Tonto Lukwikila, Fredi Ndongala Irlandais, Blanchard Etuse na Amerika Roro, Gile Mavakala, Charlie Mbosharana e Amelia Luzon. Ma référence TV na yembela o, ma référence TV na yembela o, yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o, yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o, yo. Ma référence, ma référence, ma référence TV. Référence oh, eh ma référence oh, il est ma référence oh, TV, ma référence oh, TV, ma référence oh, TV. Kengama lofeka o ngoya o. Kengama lofeka o ngali yanza natambola samtadeda we. Mbeti ditapeli poto. Ma référence TV, ma référence TV, ma référence TV. Bana bere, bana mere, bankwasi, bampangi na munu, bandeko na ngai bankana, s'abonner massivement wapi? Bokota na YouTube wana, obeta kaka Ma référence TV. Tala, zwa lisapi na yo oyo, kaka lisapi oyo mosusu te. Esika omoni bakomi s'abonner, lisapi oyo kaka, dobika, dobika, dobika bongo, oyo okomi mbala moko abonné. Esili bongo te. Tala ngonga wana ya mokeleke te, ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali. Kaka lisapi oyo, dobika na ngonga wana, dobika, dobika, dobika. Yango elakisi nini? Notification ya gag, ya émission, ya télé-réalité, ya bafilme ekobanda koyela yo lokola litabisi. Ma Référence TV, chaîne ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba film ya kitoko, ba émission ya kitoko, ba télé-réalité ya kitoko. Ma Référence TV, référence ya bamokili nyonso esika bakutana ba théâtre. Ma Référence TV, référence ya bagage. Ma Référence TV, ate ekokata bango lomponje. Ma Référence TV, te esimbi bango masasamba. Ma Référence TV ekangi masolo. Ate Ma Référence TV, ah, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Okoti Swede, obimi na ma référence. Okoti Swede, ozwi ba information nyonso, bagage nyonso, batheatre nyonso, bafilme mobimba na yo, baemission ya mpake na ma référence TV. Bonjour et bienvenue chers abonnés internautes. Merci d'avoir abonné na biso tout ya ma référence télévision. Bino tout bolingaka aura d'image à la Cléopâtre de la presse congolaise nga pe na lela bino énormément. Ah bo s'abonner na chaîne na biso, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner kande toyokana, bo s'abonner massivement sur notre chaîne. Donc je vous aime beaucoup, bo comprendre makelele donc tosala mosala ndenge ezalaka ndenge esengi. Un grand merci à Eric Arsenal oyo aza bongo na nsima ya caméra. Pourquoi pas Mami de nous depuis quelque part. Là je vois Hervé Lutete, pourquoi pas Pati Makassi, garçon de Paris, Joe Kiakou, je t'ai pas oublié, je ne peux pas t'oublier. Bino tout bolinganga. Donc je suis là avec Mathi de Gaulle. Hein, donc Arsenal opanza déjà caméra. C'est bon. Bonjour. Bonjour maman na ngai. Bonne santé pena très très kitoko, donc posé ya kosakana te. Donc toza awa toyeba animateur bazoleka, donc biso mpe toza kaka toyebi to karibu nde toya mpona toassiste baninga baleka, biso mpe topanzana panzana kaka. Boni Ferrego la Jésus de Nuance et puis Jack Setmo. Jésus de Nuance super en forme, donc super super en forme na ndenge ya maseki te. Jésus de Nuance moto ya yambo, moto ya yambo, donc na ndenge ya makambo quoi. Mathi de Gaulle. Boni album na bino ekomi déjà na étape nini? Disque, confinement te freinaki mwa makambo. Confinement freinaki mwa makambo, esengaki tobandi sikoyo nde toza boto na studio. Do lobi toza chaque jour tozozala na studio, totravaille, tokomi sikoyo lobi toyoba na baetape ya basolo vocal. Do bayaya tokobanda oyemba basolo vocal lobi, toyemba définitif mpo prese asali sali mwa balead na ye mwa ebele. Lobi tokobanda oyemba définitif et puis to attaquer mpo eloko eyobima liboso ya kopesa lokwa comme annonce ya single zéro. Topesi date te, quelques jours kaka awa, quelques jours. Donc single zéro akozala na biso déjà et après single zéro apesa biso annonce ya disque Harmonie, disque urbaine ya Jésus de Nuance. Après tokoya na première soin esika biso tose déchaîné, tosali bamakambo, toyembi kuna makambo to eza bongo. Est-ce que Ferre Gola azo garantir yo neti nini comme confiance? Parce que jusque là oze pana et omona baninga baoningana, mais toi tu es toujours là, oza kaka. Neti ndeni? Baninga baoningana ti kolongwa mpe omona bakei. Kolongwa, nga nayebi ku ya kolongwa. Kolongwa eza pema olongo, otiki orchestre na yo, ovandaka esika oyebiki nazwaka lipa awa, nazwaka mikate awa. Yo soki olongo, otiki orchestre na yo mosika, okeski esika mo bandi vi sika, eza mpasi, babilamba ekosila yo. Ngai na etekisanga na bamutu, etekisanga mutuka, nakomaka makolo, lelo nazoluka koremonter. Donc ozo comprendre, bilamba. Depo longwa, ozwa leçon, eteya yo. Nazwa leçon ngana, nalongwa te, nayebi gu wana te. Olongwaka ya Mati. Kasi te, mbala liboso nalongwa na vie na nga ti. Okenda mpe na orchestre monene ya moke te, mais comment est-ce que okoteka monene na Maison Mère? Maison Mère eza orchestre ya moke te. Wana eza grand mouvement na ndenge aosakana te. Ve na biso le roi de la forêt que je salue en passant, bambote ebele, mais ngai esimbaki nango te. Comprendre na baki meilleur chanteur na nga, bato balobaka, nayokaka pa bato, esimba nango na Wenge te. Donc Esengaka na Jet Set. Esengaka chez biso, donc makambo esengaka chez biso kuna, esimba nango te. Elo nini okosala bafani baolanda mpo bozela basepelaka ndenge oyembaka? Donc elo nini okosalela bango? Mama Sidoni abota ngai apesaka nga nkombo Matima. Bolingo echangea ngai ekomisa nga malela Djino Sele Hollandais noir. Bolingo na kofingo mabe olembisi Alita Chamala oni esukisa makambo ya baguerre ya bolingo ezalaka te yango l'amour ezanga balimite ya torture na mitema ya bato Dadu Mengi Gabi Dubile Sandra Antonio oyeba oho nandimi nakufa nafane pene na yo ke na vivre sans bolingo Alita système d'exploitation ya bolingo na basusi ekomi oboma Alita Chamala azonga papa e ocomprendre kozanga mbongo ekimisaka nzela ya moto niongo ewumeli mpo peut-être akoki kosambwisa yo na logique yo nde ebongaki kodevoir nga bolingo no na bozoba ya bolingo yo nde oemilie nga la digal vanda ya diva tosha mvumbi le boursier soki nayokaka Blanchard etus apekisaki ngai mokolo nalalaka libanda nakufela bacaresses na batinela molili awa mpe bakuzu moins cher baflate tula kaka ba bisu ya Gabi Mbuta mwana muzombo na Dublin Arnaud Mwanga Dadi Mavungu Vungule Ambroso Japon de Luxembourg Joël Ekoufle Turquie. Donc makambo tozoya nango kala mingi te, tozoyaka yaka topesaka mwa elengi. Nzembo nini oyo yo obeta epa Ferre Gola Jésus de nuance oyo ebimisa yo lelo okóma Mati de Gaulle, oyo esalaki no bato bayoka yo so ovandi mpe bomona okalukelaka Mati de Gaulle ezala noni? Nasala bavocal ebele ya bien. Oyo ebimisa yo. Eloko nini batie yo na motema mpo lelo koma boye ngai? Ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît, mon amour. Motema na ngai ezoreproche nga nanu nasepeli te. Gi bokopolo ya Denise kotisanga ntina destination ya elengi nayoka bien. Héritier Mokubara e ngai soki nazalaki ata courage, nazalaki ata millionnaire, nazalaki ata moto mbongo, nazwa ya ngai madeso bana e. En tout cas. Nazalaki ata courage mbele nazwa Claude Wonga ozala wanga wa motema ye. Présence na ye ezaleli na yo ekamwisa ngai. Basekaka moto te na mokili. Merlin le Prince aloba tala ndenge nakoma kolela. Gachel Kisoka Gile Omeonga Dei Totoko Tonto Lukwikila Fredi Ndongala Irlandais Blanchard Etuse na Amerika Roro Gile Mavakala Charlie Mbosharana eh, Amelia Luzolo. En tout cas, nazokende déjà kocite déjà na yo Mati ce obanda olongo epa obanda okendaki yo vitesse esilaki parce que okendaki ce ozongi, qu'est-ce qui manque que non, malgré ozongi okendaki mo vitesse wana ata un pas ezala na? Un pas eza déjà. Eza déjà. Eza déjà, donc eza déjà nando ovanda na hôtel na hôtel. Epa ekoma na oka ntango omona déjà moto aotambola na Nando ovanda na hôtel ofele. Sikoyo nakomi na hôtel oyo nakomi na nazwi appartement chez les Irlandais epai ya Fredi Ndongala Irlandais na Kitambo, hein? Kuna naza na concurrence na bavenise, donc naza wana. Donc voilà, soki kuna toza wana na Fredi Ndongala, donc toza wana. Donc makambo ya kitoko, bana Kini, bato to balingaka biso, bato to balingaka. Bon, à part ça, makambo mosusu ezali ya bien, ezali ezoya. De Gaulle pour la première fois banda aya na orchestre Ferre ayemba nzembo mobimba. Otie combien de chansons na disque? Non, nakotia nzembo mibale ou misato, non. De Gaulle azoyemba nzembo moko mobimba na Jésus de nuance. Nga nazobanda ya koti ya bandi. Donc pour la première fois, donc nasalaka bavocal banima mobele, mais cette fois-ci naosala makambo. Donc omoni Nzambe asala na bandenge na ye. Nzela na ngai aleka kote. Donc bato balinga biso baya. Gabi Mbuta mwana mozombo na Deblin ve na ngai Ladi Galvanda ya Diva, Dino Selola nde noir ya Clarisse Panzu, Chico Simisi ya Nadege Panzu, Ig Mbonju Nzoko Immeuble, Trésor Boulankai, Danclin Masikila, Danclin Masikila, bamasa baza ebele na mikili, Ferdinand Mwembo Moto Pamba. Donc bato mpenza baza oyo tozalaka na bango. Donc so na bino tanga bakoza ata ba 90 et quelques personnes oyo nakotanga na mabanga. Mosusu nangi natuna eza ke no kotala na Jack 7, Ferre Gola aza vraiment na bato oyo aformé, aza vraiment parent. Komona bato mwa boye, oui, bamarke mwa boye oyo ke non, azala fier na bino et puis bafan na ye. Parce que leloko nini esalaka ke non, bato moko boye oyo kutu tokokonte ata na musicien moko te ya Ferre Gola, babanda kose comparer na Ferre Gola, babanda kofinga Ferre Gola, ezala nanu nini? Bon, eza kaka moto aza na makambo, bato balukaka kotouche mpo baluka gaz, c'est comme ça. Obi ntango ovi na gaz ndenge moso se respecta te. Non, Jésus se respecte te. Comment ake na te talingi kombono tavaye na ye, yo moko leki obandika komilukela makambo na yo mpo bato batya oka batala yo, c'est comme ça. Yango biso mpe tobona biso kotanga nkombo na bango mpo topesa bino gaz. Bozala bongo, luka kisi na yo, ozwa succès na yo. Mais soki ofinga, pas de problème, finga no, mais biso tokorépondre yo ti. Biso soki ofingi biso, toke kaka toyembi. Ofingi biso, toke kaka toyembi. Biso kaka mama mosusu te, kaka koyemba kaka, c'est tout. Twana mama mosusu neti nga, nature na nga te. Mama na mosusu aza maîtresse, oyoki? Mama mosusu aki maîtresse, atangisaka. Parce que mwana mama maîtresse akoya finga bato na TV, eza important te. Toyaka na batv, to nofingaka bato, eza important te. Nga na oyaka, nayembi oyo nga nayebi, c'est tout. Nabwaki bato na ngai basungaka nga, c'est tout. Nazongi na nga pale. Parce que lelo nde Ferre Gola awutaki koloba ke no asangisa baninga na ye oyo bawuta Wenge Maison Mère, basala featuring mo boye. Idée wana mpo na yo, omonaki yango ndenge nini? Très kitoko, nasepelaki mpo biso totala bango na TV, totala ba Serge Mabiala na TV, totala ba JDT Mulopwe, ba Didier Lacoste, Moke Ntonga, totala bango na TV na ndenge mabe te. Ntango biso tobeta miziki ya basima ndako, bango baza déjà, totalaka bango. Alors lelo sikoyo na kozala na plaisir, nzembo mo Didier Lacoste ayembi, nga natie mpe vocal na kati. Nzembo mo Serge Mabiala ayembi, nga mpe natie ampleur, natie mpe apport na kati, mwa vocal, mwa nini na nzembo. Donc yango esalanga bien, esala biso bien quoi. Donc idée wana vraiment tosepelaki nango. Parce que lelo, à part Jack 7, okontaka nini ke oza kaka na Jack 7 ti mokili? Ti baobenga na ngai, soki babengani nga te, na okende te, naza wana. Donc yo nde oza na obula te osala mouvement? Naza na te. Soki osala mouvement, ntango nasalaki, nabougeaki, nazalaki chef d'orchestre. Ntango nasalaki, nabougeaki moke. Soki nazalaki na mposa kosala orchestre na ngai, nasala, mais ezalaki, nazalaki na envie nango te. Yango nalukaki orchestre naki ekota, ocomprendre? Donc yango wana, par là de bato tout. Bon, nayebi futur na nga te, soki Nzambe aprépara nini mpo na nga, mais nalobi te ke ndenge nga nakosala orchestre lelo, nabeta na soki babengani moke na miziki, nayebani te. So babengani nga nde nakoluka na se débrouiller. Sikoyo nde olobi so babengani yo nde oluki moyen ose débrouiller. Ko so babengani, okoki neti na orchestre? Orchestre namoni mpe su te. Ata yo moko bovanda na ndako? Orchestre esili. Ovanda te, koyebisa biso te kovanda na ndako. Orchestre esili, donc nga na kozala na kobondelaka, bakoyokela nga. Jésus de nuance après un mois. Arsenal oyoka. Jésus de nuance après un mois, nga nazvanda na ye mingi. Nga naza les marquis des beaux garçons. Donc orchestre tobanda wana na début, nga nazalaka déjà. Donc nayebi Jésus de nuance ndenge aza kanda na esalaka un mois après esilaka nango, naoya kosenga pardon ya mbala, azonga nango. En tout cas, tokomi de biso na kochite déjà. Elo nini okosalela bafan lisusu mpo na na yo? Donc bolingaka trop bayoka yoka yoka. Un ingénieur du son a été frappé dans une mosquée en testant les micros. Allo, allo, Yesu Nkolo, oh, quelle erreur. Jerimbala obe nginga na nkombo ya basusu, eza komba Patrick Bizima. Namoni eza komba mbanda te dampion oya Stevi Zizi Naike Masevo. Kolia esilaka te, Erike Nzinga ya Tozi, Kalebelola Laskoni Mbunza, Erike la Tortue. Voilà. Ok, badédicace, mot de la fin. Opesi biso mpe programme ya orchestre, badéconfine, bobanda barépétition quand, nyonso wana? Déjà badéconfine, déjà mercredi na 1 2 3 toza na coulisse. Mardi, mercredi toza na coulisse po tozo préparer concert. Voilà, concert le 16. Soki ekota lelo, bato dia bazwa deya message. Donc mardi na mercredi toza na répétition na 1 2 3 en coulisses po to préparer concert à le 16 na 7e rue Limité na compte à Paris Play. Donc nde bao déconfiné dimanche, samedi, dimanche biso toza na concert, ozo comprendre? Donc yango wana kaka programme toza nango. Nabosani te, vie na nga Dola Nzimbu, merci na mutuka opesi nga, nazotambola yango ya ngai te, mais ya vie Dola Nzimbu, moto apiaki nga Mitsubishi Cold kataka libandi, nazotambola nango en attendant nazwa yanga, en attendant Smart ekoma Kine. Donc kala mingi te. Okatelanga mpe ata. Nabosani. Portière te, portière soki elongwe, kasi omoi te, ekomi kaka xo te, esimba te. Yango wana napesi ve na ngai Tosha Mvumbi le boursier, merci, babon séjour na Kisasa, hein, chez les Irlandais. Donc toza na ye wana, ye aza awa na appartement awa, nga naza awa. Donc numéro ya téléphone? Numéro na nga contact eza +243 81 24 78 695, +243 81 24 78 695. Donc toza wana. Merci. Nasepeli kitoko, merci. Merci beaucoup na bino tu bolanda émission na biso ya kitoko. Bo aimer, bo liker, liker, liker surtout, hein, bo partager ba vidéo na biso esala biso vraiment bien. On se revoit la prochaine numéro. Merci beaucoup. Ma référence TV na yembela o, ma référence TV na yembela o, iyo yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o, iyo yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o, iyo. Ma référence, ma référence, ma référence TV. Référence, oh, eh, ma référence, oh, il est ma référence, oh, TV, ma référence, oh, TV, ma référence, oh, TV. Kengama lofeka o ngoya o. Kengama lofeka o ngali yanza natambola samtadeda we mbetidi tape libodo. Ma référence TV, ma référence TV, ma référence TV. Bana bere, bana mere, bangwasi, babangi na munu, bandeko na ngai bankana, s'abonner massivement wapi? Bokota na YouTube wana, obeta kaka ma référence TV. Tala, zwa lisapi na yo oyo, kaka lisapi oyo mosusu te. Esika omoni bakomi s'abonner, lisapi oyo kaka dobika, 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 bongo oyo okomi mbala moko abonné. Esili bongo te, tala ngonga wana ya mokeleke te, ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali. Kaka lisapi oyo, dobika na ngonga wana, dobika, dobika, dobika. Yango elakisi nini? Notification ya gag, ya émission, ya télé-réalité, ya bafilme ekobanda koyela yo lokola litabisi. Ma référence TV, chaîne ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, bafilme ya kitoko, baémission ya kitoko, batélé-réalité ya kitoko. Ma référence TV, référence ya bamokili nyonso esika bakutana bathéâtre. Ma référence TV, référence ya bagag. Ma référence TV ate ekokata bango lomponje. Ma référence TV te esimbi bango masasamba. Ma référence TV ekangi masolo ate. Ma référence TV, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Okoti Swede, obimi na ma référence. Okoti Swede, ozwi bainformation nyonso, bagage nyonso, bathéâtre nyonso, bafilme mobimba na yo, baémission ya mpake na ma référence TV.